Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Boya ebele ebele ebele, bandeko bacongolais, balobi te kaka eza bandeko bacongolais, batutu batutu, boya ebele ebele ebele. Mokolo ya le 8 septembre eza événement oyo ndeko na biso Eric Kasongo akobimisa CD ya liboso na mboka oyo ya aren. Eza mpe na bayembi mosusu bakouta mboka mosika, neti mama na biso bozomona ya kitoko awa, Agnès Nzembani. Ye mpenza akoya kobeta lolaka mokolo yango, mokonzi na likolo ya kosepela. Tosuki mpe kaka wana te, bandeko. Eza na couple Luzolo, bango ntango bayembaka yanza komba azoningana, ekezala ma terrible. Tosuki kaka wana te, bino moko boyebi papa na biso oyo asepelisa biso, azokoba kosepelisa biso, papa na biso frère Ekebani. Wana mpenza bokosepela, bokozala déçus te. Papa, mama, bana, boya vraiment toyembela ya Nzakomba. Boya mingi, boya ebele, bana Allemagne, bana Belgique, Verviers, Cologne, Düren, partout, Deutschland mobimba, nabengisi bino le 8 septembre, rien que pour la gloire de Dieu. Balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Bozwa mpenza gros bisou euti na cœur sensible. Napesi lisusu mon boss Sibu Mutombo, zwa mbote euti na cœur sensible. Na Allemagne, na ville ya Aren, napesi koko Bose Wadani Mbambu, zwa mbote euti na cœur sensible. Ye mpenza aswana na ngwanzu, ye azali kolo Versas oyo mpenza ya nkoma ya malonga. Nake lisusu mbangu kopesa mama mokonzi na ville ya Arene, Patience Wambeni, zwa mbote euti na cœur sensible. Eza basere oyo basololaka bien wana. Nake mpenza na moboku ya lisolo na ngai na ye nango na poko ya lelo. Balandi nyonso ya Congo Check Check TV, mokili ezokende mbangu, mais bato bazozonga kaka nsima na babêtises. Bandeko, eza likambo ya pasi, ya somo, ya mawa. Mpo na nini mokili ezosalama boye? Eza na bandeko komona baboti yo na tata na mama na yo, obotami mpenza malamu, obandi kokola, likolo ya vie ya presse, likolo ya bilulalula, likolo ya koluka bomengo, onduka kaka ebele na mbala moko. Bandeko ya Congo Check Check TV, bokomona boss na ngai akotia foto ya elenge mwasi oyo mpenza apesi bomoto na ye na bozwi ya mokili oyo. Ayokaki ata mawa ya mama oyo abota ye te, ke ndenge nazosala likambo oyo asoloka, plus tard ekebotela ngai nini? Bandeko, bokomona bililingi oyo boss na ngai Sibu Mutombo akotia. Vraiment, botala foto ya mwana mwasi oyo, elenge mwasi kitoko, bonzenga, likolo ya bilukaluka, likolo ya bilulalula, likolo ya konduka bomengo. Foto yango ene ezoleka. Balandi ya Congo Check Check TV, botala, epesi mawa. Elenge mwasi kitoko boye akomi na liboma, esali mpenza mpasi makasi, esali vraiment mpasi makasi, surtout na mama biologique oyo abimise na mokili, famille na ye biologique oyo ebimisa mwana na mokili. Quelle douleur! Mpo na nini bilukaluka? Bafille ya Kinshasa, bafille ya mboka ya Afrique, bandeko. Nani ayoka te ke kokende epai ya nganga eza mabe? Nani ayebi yango te? Puiske bato oyo bazalaka na soif ya kozwa bomengo ya mbangu balobaka ke epai ya nzakomba ewumelaka, epai ya bato ya bagege eyaka mbangu. Courte joie. Me tobosanaka ke soki ozwi epai ya nzakomba oyo eye mpenza na malembe nyonso selo bato ya mokili, me Nzambe mpe esi tomona par abondeli mpo na moto ya nkunki sigle champ nkunki elimwe, si tomona mpe ya nzakomba abondeli mpo na aveugle, aveugle mbala moko abiki. Bandeko, mpo na nini kokende koluka bilukaluka? Tala mwana mwasi oyo, mwasi kitoko, jeune fille ya modele ndenge wana, akomi na maladi ya liboma. Mpo na nini? Ye akendaki kozwa kisi oyo bazobenga kuna na mabele ya bakoko zakaraha. Biso kutu na mibu oyo tosali na poto totikaka makambo oyo te, soki ya bazakaraha, bacourte joie wana ezali ya kisi. Na ntango moto ake kozwa kisi ya courte joie, akomi kokende na badale na batoilette kolia nyei kaka. Oh Seigneur Jésus! Mwana mwasi oyo akendaki kozwa zakaraha atieli mobali mpo mobali aluka mwasi mosusu te, mpo mobali amona mwasi mosusu te na nzela. Me bandeko basi, bandeko mibali, basi, bandeko mibali, eza na bafamille mosusu kisi esimbaka bango te. Eza na bafamille mosusu banda bakoko na bango balapa ndai, baloba ete leo njo leo njo, mutu oyo akosimba kisi ye moko akozwa liboma. Elenge mwasi oyo azwili atieli mobali zakaraha, ndenge bino moko bobengaka kuna zakaraha, ezali kisi oyo ewuta na mboka oyo ya Bandundu, eza ya bayaka. Zakaraha ça veut dire yaka to efanda wana libela, selo ndenge toyoka, mpo nga naza muyaka te, naza moto ya Bandundu te, ndenge ezalelaka. Ihaharaha elakisi ke fanda wana, kodeplace te, mona kaka elongi ya cœur sensible, mona kaka elongi ya ndeko Patience. Vraiment, tala mwana mwasi kitoko likolo ya vie ya mbangu mbangu, vie ya bilukaluka. Tala ndenge akomi liboma. Soki ozwi foto na ye na foto oyo ya liboma, ça n'a rien à voir, puisque mutu na ntango akomi na liboma aza komibongisa te, azolia te, mbala moko jeune fille akondi, akomi na liboma. Bandeko, ezosala pasi. Bible kutu elobi ete vomie kutu ozala na kati ya ndako oyo bozokabola songe ya lipa, ke ozala na kati ya ndako oyo etondi menke na bangombe bantaba, kimia ezangi. Tala bilukaluka. Mon Dieu, mobali oyo ye ozwili zakaraha, oyebi soki asala nini, soki akolela nini, soki famille na bango, bakoko na bango baloba nini? Eza na banzoto mosusu kisi ezwaka bango te. Eza na mutu mosusu olingo boma ye, babomaka bango te. Eza na bafamille mosusu mutu avazwa pasi ou bien avazwa liwa soki Nzambe apesa accord. Bato ya mokili boyebaka yango te. Mwana mwasi oyo azwili ndeko papa oyo zakaraha. Esali mpasi, bandeko. Mokili ezokende mbangu moko, tozokomprendre te. Mokili, bato balingi kaka bazwa noki noki noki, or que na vie eza bongo te. Biso bacœur sensible oyo eza na mokolo na kosala interview, tomona mpe bapasi na biso, tomona mpe bwale obwaki boye, me tolukaka mpe vie ya mbangu te. Nzambe ye moko atie loboko, alobi en avant. Bandeko, ezala ata bato baza na mikili na poto, ebele bazotekaka biloko ya mabe mpo na vie ya mbangu-mbangu. Ebele bazozwaka biloko ya bato na magasin mpo na vie ya mbangu-mbangu. Bandeko, mboka oyo mondele alalisaka motu nzala te. Un fils fo ozala na lipa, moto azozwa mai ya komela. Me bato ya vie ya mbangu-mbangu, mwa mbongo oyo mondele apesi azomona ezali mokie, lokola mesana molimo mabe, akolinga akende vie ya mbangu-mbangu. Vie ya mbangu-mbangu esukaka mabe, bandeko na ngai. Tala mwasi kitoko boye, apesi mama na ye pasi ya libela na libela, apesi papa na ye pasi ya libela na libela, mpo makambo ya boye etindaka bapara bawumela te na mokili. Makambo ya boye etindaka para akufa noki. Bandeko, ezosala pasi na mokili. Luka ete soki ozwi, olie; soki mpo ozwi mpe te, beta mabolongo, kumisa Nzambe. Tala elenge ya mwasi oyo azwili mobali ya bato Zakaraha. Ntango tokutanaka, bandeko, ntango tobalanaka, okoyeba te famille wana eza ndenge nini, famille wana ndai nini balapa. Eza na makila mosusu bamekaka yango te. Okoya kokufa lokola nyama na zamba. Tala, le salaire du péché, c'est la mort. Ye salaire ne ya péché, azwi liboma. Oh mon Dieu! Komona mpenza image oyo, kotala jeune fille oyo ndenge azaleli, kotala mpenza image ndenge akomi moto ya liboma, vraiment epesi nga mpasi mingi. Mpo na nini vie ya presse? Ezala bato oyo totika na mabela bakoko, ezala bato oyo toza awa na mikili na poto, tolingi kaka vie ya presse, vie ya bilulalula. Moto mosusu amemaka saki ya 4000 awa na poto, toyebani, oyebi epai azwili mbongo te. Yo mpo obandi komenase mobali na yo, ozala kaka na saki wana ya 4000. Bandeko, tokende malembe, tokende na vitesse te neti ya TGV. Vraiment, moto mosusu alataka bien, oyebi te ndenge azwilaka. Bandeko na ngai, mokili etondi na makambo meke. Zwa mwa elamba na yo, bongisa suki na yo. Elamba te eza ya 2 euro, ebongisaka. Bandeko na ngai, yebaka koclasser, hein? Eza na papa na biso moko aloba: kuvwataka nkisiku kansi kala etekiniki. Totika vie ya presse, bandeko na ngai, ekemema biso nulle part. Tala mwana mwasi kitoko boye, akomi na liboma. Otante papa ya bato, bokutanaki kaka boye mpo yo osimba libala wana, mpo papa oyo amona mwasi mosusu te. Ndeko mwasi, okamusi ngai, esali mapasi makasi. O oh, Yesu Masiya! Yango balandi nyonso ya Congo Check Check, oyo nyonso bolandaka Cœur Sensible, Cœur Sensible azopesa kaka nde batoli. Cœur Sensible. Alingi peuple congolais mingi, alingi communauté na ye mingi. Nalingi bozala bien. Tolobi te ke bozala lokola basantu mbala misato, me tomekaka memi kozala mwa malamu, c'est mieux. Tala vi ya mbangu ndenge ememi mwana mwasi oyo na liboma, fille kitoko boye. Nzambe na bomoi, obotami no kaka na mokili, oye kolula bomengo ya mokili, oye korate mwana mobali ya bato, ozwili ye zakaraha. Tala bisika ememi yo, tala bisika ememi mwana mwasi oyo. Bandeko, peut-être mpe oza moto ya Bakongo, soit oza Moluba, soit ozali Mongo, me biso nyonso tozoyoka kaka nkombo ya Zakaraha. Oyebi ata signification na ngoi te. Mbala moko yo okei epai ya bato ya soloka, oke kozwa Zakaraha. Nganga abongisaka te. Nganga na ntango abebisi abu pia. Tala mwana mwasi oyo, eloko etikali na ye kaka bapara. Bolemba te, bokamata mwana oyo, bomeme na basali na Nzambe, basali na Nzambe oyo ya solosolo. Bomema mwana oyo epai ya Nzambe, boluka elongi na Nzambe mpo na mwana oyo. Se lisolusi etikali, liboma eza maladi, me akokangolama. Mwana kitoko boye epesi ngai mpasi. Ata kuta azalaki kitoko te, me eza molimo ya mutu, esengeli ete azala na kimia. Nzambe na bomoi, Yesu Masiya, esali mpenza mpasi. Totika vie ya presse, eza malamu te. Zwa olie, ozwi te, kumisa Nzambe. Bilulalula, mutu mosusu donki ake na ndako ya moninga, ake kodonke ndako ya moninga, ake kotia pression epai ya mobali ke kuna epai ya mama fulani baza na bakiti ya cuire, baza na boye, baza na boye. Soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Bandeko, ata makambo tozomona na mokili eketeyaka biso te. Seigneur Jésus, bandeko, bavideo ya boye epesaka ngai mpasi makasi, nakoka mpenza koloba ya mingi te. Esali mapasi. Mpo na nini vi ya mbangu? Nayebi te mobali yango soki azalaki na baavion, soki asombaki une grande partie na Kinshasa, komini mobimba. Nayebi te mobali yango soki azalaki na flat moko, flat wana atonga kaka po atiaka bamali ya bambongo. Moi, je ne sais pas. Oyo yo kokende kobebisa bomoi na yo, oyo yo kokende, okende kozwa zakaraha mpo ebombelo mobali. Mama, moto abombaka libala ezali Nzambe, ezali zakaraha te. Biso bato tikali tozwa mayele wana. Tokutani na limero mosusu ya nsima. Bandeko nyonso, cœur sensible azoloba kaka, nazoteya kaka. Vraiment, ciao. Boya ebele ebele ebele, bandeko bakongole. Balobi te kaka eza bandeko bakongole, batutu batutu, boya ebele ebele ebele. Mokolo ya le 8 septembre eza événement, eza événement oyo ndeko na biso Erik Kasongo akobimisa cd ya liboso na mboka oyo ya Aren. Eza mpe na bayembi mosusu bakouta mboka mosika, neti mama na biso bozomona ya kitoko awa, Agnès Nzembani. Ye mpenza akoya kobeta lolaka. Mokolo yango mokonzi na likolo akosepela. Tosuki mpe kaka wana te bandeko, eza na couple Luzolo, bango ntango bayembaka Yanza Komba azoningana, ekezala ma terrible. Tosuki kaka wana te, bino moko boyebi papa na biso oyo asepelisa biso, azokoba kosepelisa biso, papa na biso frère Ekebani. Wana mpenza bokosepela, bokozala desi te. Papa, mama, bana, boya vraiment toyembela ya Nzakomba. Boya mingi, boya ebele, bana Allemagne, bana Belgique, Verviers, Cologne, Duren, partout, Deutschland mobimba, nabengisi bino le 8 septembre, rien que pour la gloire de Dieu.